toza koloba na papa tobanga te tozali eza bongo bien bongo te tozali bien tozali te voilà ngai ntango nazalaki mwana moke 3e primaire papa mfuma mbanza abengi ngai atuni ngai esi kombo oyo napesa yo ya tata okokoka nga directement nalobi oui nakokoka kasi namoni elandani deuxième fois lobi est-ce que yo okoka na douté na calcule oh mais yango babenga nga partout nalobi na okoka troisième tour est-ce que okoka nandimi kaka na okoka siko na ye komona makambo alors nazaka na bobangi mingi ya koloba ete malamu nabebisa te soki tobebisi nzambe akosilika bongo bie bongo te biso nyonso tozali awa bandimi bacroyant soki tobebisi est-ce que nzambe akosilika te esiko tosa ndenge fo tobongisa tala na likambo oyo tata Kimbangu abandi mosala na ye na 21 na 6 juin baye kokanga ye menace ezalaki makasi tata moko azalaki wana akokaki te kosupporte azongisaki mobeko ekweyaka te kwei lo alandi papa Kimbangu mpo bakanga ye bachaine ange abimi aye kopekisa est-ce que likambo ya tata Kimbangu eza ya kofonde eza ya solo bi ya solo te tala pasi ndenge ebandaki ti le 12 septembre baye kokanga ye ntango autaki na mbanza sana polisi aye convocation yango oyo kima na yo yalobi te toyokanaki fo nakangama nde akendaki nzundu mbanza ngungu na mbanza ngungu na nzela na boko kilumbu bajene bayoki ke tata Kimbangu aza na nzela bakangi ye mundele mpe azali bakotizame na minduki na bango o minduki ozaka ocharge na poudre tout ça bakotizamba alors ntango bango bazwa koleka wana bapapa Kimbangu na basoda na mundele nzambe apesi bango pongi bakomi na bongo kilumbu nde alobi 17h fo tolala papa Kimbangu alobi te tocontinue tokolala te moi azongisaki yango bi azongisaki te 17h à midi mpona nini plan oyo ya mabe bamonaki na nzela papa Kimbangu amonaki na nzela abi malamu tolala po nyonso baosala ye na nzoto azalaki kozongisa te soki likanisi wana mabe Satana alataki bato wana babomaki mundele problème te mbeko mpe ekwei lisusu malamu tolala tokende kaka lobi me mundele lokola ayebaki makambo te aza kodiskute kino balalaki sika mundele alobaki likambo tata oyo aza ndenge mosusu alobi nzambe azali alors ye mundele alobi ngai batindi nga kotinda soki nasali mpe te problème na bakonzi na ngai alors bakontinue kaka
timbanzangu banzangu mundele moko abongisi pigeon na kwanga pesa ye pigeon ba bebisa pigeon yango moko epumbo ekei alors nyonso babongisaki ya mabe nzambe azalaki kobongisa kaka ndela alobi biso tolingi tobongisa bino banoir ozala bien kasi ye aza kolinga te aza kopekisa bobeta ye bokanga ye papa Kimbangu esika wana nde abimisaki mbongo pesi bato wana bazwaki makanisi ya mabe baweleli mbongo ye aleki na ye te batia ye na ekuluzu derosi alobi fo batia ye na kuluzu ake kokata banzete na nzela montagne ndenge tokendaka Mbanzangungu basali fopa nzete wana etuti na mundele lokolo bukani batindi na poto na ekuluzu batiaki lisusu te de Kinshasa bazalaki bazwi likanisi babwaka ye na mai babwakaki ye bakangaki libanga na nzoto mobimba tina bwakika parce que po ya libanga ekomema ye tina se akufa me na libanga na ye mutu babimi batie na tono ndenge moko tono ya kokangama po ya kokufa babwaki na mai abimi wana za nani makambo nyonso oyo azalaki kosala elelo soki biso tobongisi te eza malamu baderangere bakomi mingi na Lingomba sika wana bati bakota na masuwa akende Lubumbashi kangaki na nzete ya baoba ndenge bakangaki ye chaine na kingo na maboko tina makolo aza kozala bato soki ye nde bakei kasi ye alobaki na bamindele ndenge bozokanga nga bo lokola moyibi nasali eloko te likambo te mokolo na kozonga roi ya ndenge nini wana nde akendaki na Lubumbashi kuna soki moto ayebi histoire ya Lubumbashi nzela aya kolobela biso poto makambo nyonso elekaki na nzela te Lubumbashi kuna mpe ndenge eza kosalama na nzoto na ye na prison oyo ayebi makambo wana telema pasteur nini tata nini jeune nini poto continue histoire soki toza koloba boye tina ezali toza kozwa likambo yango lokola pamba oyo bango bamonelaki mpasi kolo Yesu na tata Simon Kimbangu kolo Yesu batiaki na ekuluzu kolo Yesu balatisaki ekoti ya nzube mpasi wana bamonaki totali awa kolo Yesu na tata Kimbangu na nani lisusu amona mpasi ya boye azali baza te kolo Yesu tondimi papa Kimbangu mpe tondimi me biso toza kati na Lingomba mipepe ya ndenge na ndenge oyo tozali kosala papa Elebe papa Katembo papa Kabemba soki boye mwa likambo papa Fumalonga aloba na bino na ndenge totangaka Bible nini na nini ezali nzela toza kolanda eza ndenge nini suka nango ekozala ndenge nini napesi yo nzela na kombo na Nzambe tata mwana tata molio mosantu tata mokonzi ya bule tata molio mosantu papa Simon Kimbangu kiangani merci na ndenge opesi biso maloba pasi ya papa Kimbangu oui. Pasi ya papa Kimbangu yango nde biso tokolobela mais ndenge biso tosalaka na kopesa liboso
Papa de Gaulle, sokoye à lobby, ngainde na ye kosukisa. Merci. Tata Bolibo Centre, on a coupé sa biso maloba. Tokolobela, pasi, yabo umbo ya Nzambe. Lokola ngonga ezali bikite tokotanga te bandeko bakelotanga na Isaïe chapitre 53 verset 1 kendeti kura la suka place kosuka pona komona pasi ya moumbu ya Nzambe soki totali pasi ya ye ezali kopesa biso ete tolinga ye soki tozali kotala pasi ya moumbu na Nzambe esengeli epesa biso courage efongola biso motema efongola biso mayele efongola biso bongo po te tolinga ye mpe tokumisa ye soki totali banda ebandeli ya mokili mosali ya Nzambe Abel asufraki toyebi ndenge nini akufelaki na maboko ya bato ya mabe bato ya kanda bato Nzambe mutu na mosali na Nzambe bonaka pasi ezalika pona mabe na yete pona masumu na yete me mosali ya Nzambe amonaka mpasi anyoko maka ezalika pona masumu ya bato pona masumu na biso yango nde epesaka mosali mponi ne mponami na Nzambe pasi pote akoka konyokwama yango wana batindaka biso apôtre Jacques alobi na biso ete na chapitre 5 verset 10 à 12 abi tozwa yango lokola modèle ya vie na biso pasi ya moumbu na Nzambe ezala modèle ya vie na biso ezala modèle ya souffrance na biso lole eza kolakisa pasi ya moumbu na Nzambe lakisa biso lolenge ya koyekola kokanga motema pona kolongisa likambo na Nzambe mosali na Nzambe na likambo yo papa zoli kolobela awa tobi mosali ya Nzambe azalaka mosali azalaka monene koleka nkolo na yete le serviteur n'est pas plus grand que son maître donc kola papa zali kolobela likambo ya papa Simon Kimbangu lo lengzela oyo nkolo Yesu alekaki lokola papa Simon Kimbangu zali mosali ya motindami ya nkolo Yesu esengeli aleka nzela wana ne babi le serviteur n'est pas plus grand que son maître totanya on a Jean chapitre 13 verset 16 boko leka na Matthieu 10 24 to na Luc 6 40 kuna nde boko mona bazali koloba te moumbu azali aleki mokonzi na ye na monene te Nzambe soki aponi mosali na ye ezali pote akokisa mokano na Nzambe donc Nzambe aponaka mutu pona esengo te pona plaisir te mais aponaka ye pote ye akokisa mosala ya Nzambe asala mosala ndenge Nzambe azali kolingela alors yango soki Nzambe aponi muto akotikaka ye pamba te voilà toke kotanga na Isaïe chapitre 49 donc banda verset 3 ti toke na verset 6 tokomona ke Nzambe soki aponi moumbu na ye akomi monisa na mutu wana oyo aponi mpote ete bato bayeba te oyo solo nde moponami oyo Nzambe aponi pote asala mosala ndenge Nzambe aponaki Moïse bato mingi bayima-yimaki bato mingi baza kodute bato mingi baza kobundisa Moïse mais Moïse akangaki motema pote ayebaki ete Nzambe ayebisaki déjà te bakoyeba soki batuni yo te yo zali nani aponi yo bakoyeba yango na mutango kobimisa bango na mokili na Egypte bakozonga awa na ngomba ya Sinai bakoya kosambela ngai esalamaki pe bongo ndenge babimaki na mokili Egypte donc na Sinai esika Moïse azwaki Mobeko bazongaki lisusu kuna nde basalelaki Nzambe alors Nzambe alobi ete yo nde mutu soki Nzambe aponi ye akomisaka ye Nzambe donc Nzambe soki aponi mutu akomisaka mutu wana Nzambe donc mutu wana aponami na Nzambe basakanaka na ye te parce que Nzambe akomisaka ye Nzambe Exode chapitre 7 verset 1 à 2 Exode 7 1 à 2 Nzambe alobayi yo
Moïse okozala nzambe ya Aaron, Aaron akozala nzambe ya Pharaon, kino bokobimisa bana Israël na kati na mokili lelaka. Papa Simon Kimbangu tango aponami nzambe ti abanda alungwa ti ake koma na Lubumbashi, mais tango aponami po abanda atala mo abanda musala, nzambe apesaki elembo ya mvoala, bâton prophétique. Yango nde ezali kolakisa pouvoir oyo nzambe apesaki na Papa Simon Kimbangu mpote ekokosala busala ekokosunga ye. Mvoala esima mangara batu mibala bisato te, mvoala esima mangara mutu moko pamba te. Yango nde esalaka rele likolo na se nzambe na batu. Mvoala nde mutu asalaka relation wana, asalaka intermédiaire wana. Yango nde esalaka nguya. Mvoala ezalaka likolo ya batu nyonso. Mvoala za na puissance koleka même na monde visible, même na monde invisible. Même ce qui est matériel, immatériel, voilà azana nguya kuleka biloko nyonso wana. Yango na sengel na biso toto saka parce que muto yo pe azali na mvoala. Mvoala pe sala rôle ya ko punir. En cas où boto ezalité, mvoala eko pese tumbu. Tant bazako bazako te ya biso papa zako insister ezali parce que okola ya azali détenteur aza muto asimbi mvoala. Nzambe tango abimisi bana Israël na mokili na Egypte bazali koleka na vallée Bamalek ba empêchaki bana Israël po baleka. Alors Nzambe apesaki ordre Moïse alobi na Josué na ntongo yo bongisa mampinga ngana ko mata likolo ngomba na kosima mvoala ya Nzambe. Alors mvoala wana eza kosala démonstration soki maboko ya Moïse ekiti na mvoala Bamalek batake. Mais soki maboko ya Moïse atomboli mvoala likolo, mvoala Josué a attaqué bana Israël. Donc on a Exode chapitre 17 verset 8 à 16. Josué a attaqué Bamalek. Oyo simba kamvoala batata ba mama babundisaka yete. Ça c'est très important. Muntu simba kamvoala zali un homme extra ordinaire, batu babundi sakayete. Muto simbi mvoala ba pesakaye plutôt babok. Mpote ba réaliser parce qu'ils ont joué rôle ya Nzambe, aza Nzambe kati na bino. Soki bo pesi ma boko te la botosité bolandi bo orientation na yete, en tout cas boko kendete. Muto simba kam voile azaka na autorité, ezala na niveau politique, ezala na niveau religieux. Muto simba kam voile azaka mokonzi. Donc, bisogno c'est se soumettre, to pesaye mabok, pour te toquer de liboso. D'accord, la banda na papa si bon que bon, le la lelo, et l'équipe la papa pour ma longue, papa diangé de konti ma lelo, voilà yango, ezali na biso kati na biso lelo, na papa si bon que bon qui a le moli moussant, et seigneur li biso tos à la souple, to pesa mabok, pour te manso yon zambé a bongisa ki pour na biso, et ko kisama. Tata moli moussant na telebina wana, pour na ngonga oyo. Merci papa, papa Lebe Azali. Merci na komona tata mwana molio mo centre papa. Biso tozali kolanda na mayeyo zali koloba. Likamo ya liboso papa mfuma mbanza atoni yo papa mokonza bole komo ya papa ngana pesi yo papa Simon Kimbangu esko kolonga. Mbala misa tonde atonaki yo. Oyo akamataka mokumba, oyo a continuaka mission. Motowana bayebisaka ye à l'avance. Il faut asakolama à l'avance du kambo oyo ekozala kati na ye. C'est vrai papa Diangenda tango ya zalaki na Lubumbashi, to yebi histoire wana. Papa Kimbangu alobaki na ye na ba mama nyonso misatu. Basali na mokumba, c'était en 1951 en avril. Eh bien, na kati na bango oya kobota mwana ya mobali ndengai wana na kozonga. Annonce déjà ya naissance wana papa Kimbangu ye moko moto a salaki yango. Donc déjà les camo ya succession, les camo ya continuation ya mission
oyo azali na pouvoir yende moto a réglaka yango, a réglé yango par cette annonce que na kati na bino ba mama misat oya kobota mwana mobali na mokolonga na za kokende yende ngai nde na koya kozonga. Première annonce. Deuxième annonce pe poto kamata temps mingi te na première likamoyo premier likamoyo lobaki papa Mfuma Mbanza kuna na bayuda to bengi nkolo Yesu oyo apesa melaka mokuma ya kokonza lingomba atonaki ye pe 3 fois na Jean chapitre 21 verset 15 atonaki ye 3 fois. Simon Pierre, est-ce que yo lingaka ngai koleka ba oyo nyonso tu? Ya lobi winkolo yo yebike ngai na lingaka yo. Batela bampate na ngai pese mokumba. Atuni mala mibale, atuni pe mala ya misatu ndenge yo lobi. Yangwana lakisaki ete papa mokonja papa Mfuma Mbanza papa dialonga na kiangani. Alakisaki na ndenge yo rappele biso yango pe lelo ete mokumba ya bampate ya mokili mobimba yo ndoko mema yango ndoko konza yango yango na emonisi bolingo na yo epai na biso kikino na mokolo mwa lelo okoki kozala mokonzi te soki eyebisamelaki à l'avance te. Il faut eyebisamela na avance nde yondo kozala mokonzi yango wana mpe atonaki kuna 3 fois ndenge tolobi yango na Jean chapitre 21 verset 15 awa pe atoni yango pe 3 fois na kolakisa ete na kati na ba oyo nyonso to babotami na banani nyonso tu ngai na yokaki yango na matoi na ngai moko nalinga koloba makamo ya nzela balabala te. Papa Mfuma Mbanza alobelaki likamo yango tozalaki na Kinshasa alobi boy na yokaki yango nga moko bokoki kobotama ebele na kati na bato na kati na libota mais oyo azalaka na elembo azalaka na likamo na tata Nzambe akokani na bato nyonso te. Lelo bana Papa Mfuma Mbanza na yokaki elembo eloko nini? Elembo ezali mission oyo a pesa a zui elembo ezali mission ba pesi. Donc mission na yo yango wana nde bampate mokili mobimba e pesa melaki yo. Wana première chose papa. Deuxième chose, parce que ma caméra surtout yo lobaka ezalaka biblique. Deuxième chose, passe ya papa Kimbangu. Toko ko répondre toko takaka na passe à papa Kimbangu boyete. Papa Kimbangu ayaki na kati na mokile parce qu'il y avait un problème. Et sakola maka depuis Israël na tolobaka yango Esaïe a sakola ki yango na Esaïe chapitre 18-19 et Sophonie pe a sakola ki ba sakoli ba lobaki nkolo yeso alobaki que ba mpate 100 moko 99 ba côté mais moko azangi na kotine. Donc ba essayer sakola maki et molimo mon centre tata molimo mon centre akoya na esika oyo problème ezali oyo esakola maka ete bato wana bakokena na bombo Nzambe akotindela bango mosongi oyo akobondela bango. Donc papa Kimbangu aye epai na biso parce que esakola maka et biso pe tozalaki na problème na ba livre nyonso tu ya histoire. Le peuple qui a le plus souffert dans sa chair ba oyo ba moni passe parmi tous les peuples, c'est le peuple noir. Bisonde ba noir. Wana première chose, tous les historiens sont d'accord sur ça. Et ce qui totali esclavage oyo ezalaki ya bato mwi ba oyo bakenaki na Amérique baza kotala 15 millions oyo pratiquement na Amérique du Nord, mais soko bakisi na bo bakenaki na Amérique du Sud etc. Nombre le plus élevé. Et na tangaki pe na kati na ba recherche moi moto ya liboso esclave ya liboso
na état ya Virginie na Hampton aux États-Unis mwasi moto atiaki likolo na ye na Amérique lokola moombo c'était une femme comme on a eu américain ba pesa comme Angela donc yende esclave ya le premier esclave mais c'était une femme mwasi wana autaki awa na Congo autaki awa nde bakenaki te na capturaki bango na white line na maswa oya ba anglais bakena basalaki bango trop que papa l'homme noir a beaucoup souffert contre bateau contre filet à pêche l'osso etc basali trop et moto a débarqué liboso comme esclave na kata trop wana c'était une femme mais a traversé qui kolongwa wana Congo tikuna kaka na komo ya kimbangu mwasi et puis tango ya traversé batonyo surtout traversé le premier convoi c'était plus ou moins 22 et puis et belé ndebakena plus de 15 millions donc ce qui biso tozolo balikama papa kimbangu pour être va comprendre il faut d'abord comprendre d'abord la passe la souffrance de l'homme noir donc océan Oyo c'est le cimetière le plus grand du monde Oyo mikwa ya bato mwindo o bakufa kaka na traversé c'est le cimetière le plus grand du monde yangonde ezali mikwa ya bato mwindo papa souffrait okomona moto soko passe lekiye mingi na kati na maswa na bato négrier wana okomona moto passe leki mingi aza koyebesika bazokena te alongwe na bachaîne akeko kwea ne bal et puis epai requin azali koya pona ko melaye requin afungoli mino azali koya et mondele akamati bouée de sauvetage à bois qui peut être à repêcher à zone na maswa mais moto azako préféré requin liaye effectivement requin et liaye et donc l'océan était toujours couvert de sang et des ossements le cimetière le plus grand dans l'océan c'est Osma ya moto mwindo l'homme noir a beaucoup souffert tokoko kamata ba détail te ba souffrance à l'homme noir sinon on va faire pleurer les gens et non seulement ça mais tout ça kokena moke poto koma nesika ya papa Kimbangu tokena vite mais l'esclave le plus cher aux États-Unis en Amérique c'était Azako Uta dans Congo parce que les esclaves dans Congo, ils étaient pacifiques, ils étaient très intelligents, ils apprenaient rapidement, ça c'est dans les manuels de l'histoire, ils apprenaient très rapidement ben métier si un noir, esclave, pas moussous, par exemple, je prends un exemple, $15, mais au Yaouti na Congo, il coûtait plus le double, plus de $30. Et c'est comme cela que Batoubaouti na Congo, c'était le pays qui a le plus souffert pour bazalek au kamata bango bazako ken souffrance wa et to comme na conférence de Berlin le pays où Oyo et moni les choses passent na colonisation systématique dans tous les pays c'est Ombo Cannabiso RDC parce que c'est le pays qui avait d'ailleurs la conférence de Berlin c'est la conférence internationale du Congo à Berlin bango nyonso to ba sangana ki kaka po na commerce na bassin ya fleuve Congo. Et donc, nous on a beaucoup souffert qu'au Katabama Boko, Banini, tout le monde sait ce que Léopold II a fait na Katamboka Nabiso. Nous avons souffert, nous, Namboka Oyo, plus que n'importe quel autre pays. Et l'esclavage, Congo, c'est le plus. Donc, au moni papa, passionné surtout. Et Sengela Kendenge, et l'Obama qui était, na moni pas, Nabino Ndenga, l'Obaki Naban en Israël. Ndenge Pharaon, Zali Konyoko Labino. Yangwana na yempo ete na kango la bino. Et c'est comme cela que papa Kimbangu, en 1887, à Botami le 12 septembre, esclavage paix et baniko esili paix. Donc, quand il y a une phase de colonisation. Et à Botamaki, 2 ans après, conférence de Berlin. Namboula oyo ba intellectuel bato nyonso tout ba komi ko ningana parce que ça fait 40 ans depuis la conférence de Berlin pour bakoka kotala nze pour nanini biso bato mwindo tozali kaka boye 140 ans après la conférence de Berlin. Mais en 2027 papa Kimbangu qui s'appelle 140 ans
Donc, dans Moula, on a 2025, Titozo qui est en 2027, Afrique, mon kili mon bimezali koningana pona koyeba, lobby konabiso ezali wapi, nzambe nabiso azali wapi. Donc, ce qui est loba lelo papa, ozako loba likamo ya tata qui m'a souffrance naie, c'est vraiment à juste titre. Et le monde entier attend ça. Attend ça. Papa Kimbangu, bazalai ko beta ye fimbo. Mundela zalai ko sala boy. Soko ba beti boye, ba zongisi boy. A beti boye, a zongisi boye, basa ko tanga moko. Donc soko ba beti boye boye, soko lobaka 120 coups de fouet, en réalité c'est 240 coups de fouet. Et ce qui au sali un simple calcul, 240 coups de fouet fois 30 ans, il n'y a pas sur eux, ça vous fait combien? 2 592 000 coups de fouet. Quel est le corps humain qui a subi le plus grand martyr, le plus grand coup de fouet dans le monde entier, dans toute l'histoire? Azate. Il faut que corps céleste 2 592 000 coups de fouet. Ce qui fait que Mokanabisoyo est allé à 2 345 000 kilomètres carrés. Donc chaque kilomètre carré, il y a Mokanabiso, c'est un coup de fouet de Papa Kimbangu. Mon papa. Donc Papa Kimbangu, c'est le plus grand martyr de tous les temps. Le corps qui a le plus souffert. Donc, l'homme noir a le plus souffert à travers le monde que les autres peuples. Et donc, Papa Kimbangu, pour libérer l'homme noir, il a le plus souffert. C'est le noir qui a le plus souffert. 30 ans de prison. Et 2 592 000 coups de fouet. Non seulement ça, Awandenge Yolobi bati poison. Bamemi bati penakati acide. Acide bati Papa Kimbangu. Mundele, moni Papa Kimbangu akoti. Balobi. Mais d'abord, balobaki na Mundele, balobi, Mundela lobi, essaye un peu ce que acide est allé vraiment. Mundela ti lokolo katani acide. Acide kati lokolo ya Mundele nyo soto eziki parce que c'était trop fort. C'est kaboy balobi. Bazole la ndeko na bango mais balobi botia Kimbangu, Papa Kimbangu na kati. Batie na kati. Papa Kimbangu acide sali à l'autre côté. Au contraire, abani ko kamata ma yango ya acide abani ko brosser na mine. Azako sukola yango. Voyez-vous? C'est quel corps là? Il a expérimenté ndenge nyos ezala na munduki, ezala na mai, ezala na acide, ezala na fouet, ezala na ndenge nyonso tout basali hello comme côté. Donc Papa Kimbangu, il a beaucoup souffert. Ce qu'il y a en détail, il n'y a pas un noir qui a souffert plus que Papa Kimbangu. Et il n'y a pas un peuple qui a souffert plus que l'homme noir. Pour nous libérer, moto mwindo, yangwana amona ki pasi ko leka bato nyonso to na kati na mokili. Et puis yangwana nzoto wana e koma yango kilongo. Papa, dans l'an 2000, si je ne me trompe pas, dans maman Ramona Yakia, dans le bac yango tozongeli. Un Afro-Américain à côté na kilongo. Tango ya côté na kilongo na groupe wana à côté Papa Kimbangu alakisi ye mokongo na ye na bapota alobi omoni bapota oyo pasi oyo nga na moni pona koya kolongola bino na kati na bomu etikali moke bino bato mwino pe bokotamolisa Amerika esika bokelaki baomu moto wana tango ya yaki aye kokwela makolo Papa Mfuma Mbanza baza kolela babi lokwa Zakari certainement asamoni makamo ya makasi kuna na kata kilongo ya mwana ya lobaki Papa ngana yaki na komo ya kibomo kuna mais il faut na zonga na komo ya mboka nanga ya mwana balobaki ne diamo ya kies ya mwana azonga ki na mboka na kombo ya diamo ya kies tango ya kufaki atikaki testament baya kozongisa ye awa akuna me azana cimetière awa. Papa moto mwindo a le plus souffert likama Papa Kimbangu ezali likama moko oyo toki kotela ngotembete
ezali likambo moko. Qu'est-ce que la vérité? La vérité, c'est ce qui est évident. Oh, ezali komonana sembo. Yangwana nde ezali vérité. Na mokolo mwa lelo papa ya solo poto kende molaite soki bozana posa toko continuer lisusu mais totikali totelemi nano wana na stade ya souffrance ya papa Kimbangu. Soko bozongisi biso lisusu toko kokota lisusu na ba détail mosusu poto monopoliser parole te papa. Na telemi nano wana na komba tata mwana tata molio mosantu. Merci papa. Namani papa pasteur asimi micro. Merci papa. Naza bengama pasteur Miteleji Kashimba Kiese. Bambuta balobi ngai na kolobela kolongwa ya papa Simo Kimbangu na Kisasa pona kokende na Lubumbashi. Papa Simo Kimbangu na kombo ya tata mwana pe mulimu santo papa Simo Kimbangu alungwaki Kisasa pona bokende Lubumbashi na nzoto oyo atambulaki na mai ya fleuve Congo. Tangu akumi na Kisangani na mbuka Lufi masuwa oyo bachiakie basoda bazalaki wana ba prisonnier msusu pe bazalaki bangombe pe ezalaki. Tangu bakumi esika wana basoda babimisaki ba polisi ba prisonnier nyonso bakende kokata matiti baya kolesa bangombe. Nakati na bango lokula masu esila kotelema batu ya mbuka pe bazangaki koya kotala yango te bayaki ebele. Tango bapesi ba prisonnier bambele bakata matiti bapesaki pe papa Simo Kimbangu mbeli akata matiti. Tata moko na kombo ya Yambuya ziko ya solo mwana na ya azalaki awa mokonzi ya ba inspecteur national. Aye atali amoni papa Simo Kimbangu minyololo na kingo na maboko na makulu epesaki emawa esengelaki asalisa ye. Tata wana azuwaki mbeli na maboko ya tata Simo Kimbangu akoti na mulongo ya ba prisonnier bakei bakati matiti bazungi. Tango bazungi ba prisonnier nyonso na tango wana bazalaka na uniforme na bango ya ba prisonnier. Oyo tozali komona lelo ba policier bazali kolata. Tango bakomi basoda babengaki ye yoyaka batuni ye yo pe ozali prisonnier te kasi okei kokata matiti ndenge nini nani atindio o tato ebo pesi mbeli akangami kingo maboko makulu esalinga mawa yango na kei kosalisa ye babetaki ye kobeta moko suka tata wana akweyaki makila ezobima na munoko makila na mbombo makila na matoi na miso pe basoda balobi we okokufa soki okufa ezali bozoba na yo msala nyonso bakabaka yo batindi yo te kasi osali na ndenge na yo ozali kokufa pona bozoba na yo. Batu nyonso bazali kotala tata Yambuya ndenge azali kokufa kaka na bonzambe ya tata Simo Kimbangu abimisika muvuma moko mupepe ezali kozuwa matiti wana kobwakela bangombe na masuwa. Bangombe pe bazako yamba yango na ndenge ya teatre. Batu nyonso babukani bake kotala ndenge matiti eza kolungwa libanda yango moko eke kolisa bangombe. Babusani baneglige kotala tata Yambuya. Sika wa tata Simo Kimbangu ayebisi tata Yambuya mwana na ngai telema okokufa te kino okomona mwana na ngai ya mibale ya lungana akotikala. Batu nyonso batlandi muvuma tangu muvuma wana esili
basoda batala esika cadavre vivant azali lisusu te asi akendeki na ye. Tango batambuli oyo ya liboso na mai ya fleuve, tango bakei butu eyengeli na nzela batambuli butu bakuma na tongo quelque part, Papa Simon Kimbangu asengi na mundele na lingi na sukula na tia mai na miso permettre olungula ngai minyololo oyo. Mundele alobi, oh nègre noir, si tu étais blanc comme moi je pouvais le faire. Vanda kaka ndenge wana, vanda kaka ndenge wana, kana miniti yango minyololo elungwe na kingo na maboko na makulu ekwei. Papa Simon Kimbangu akoti na mai, atambule na mai, apusani mwa distance, ati maboko ati abendi mai ati na miso, akitisi luboko na mai, azui savon, apakuli, azungisi mai asilisi, ati luboko azui esume, ale alunguli mai, azungisi. Papa Simon Kimbangu azungi na masua. Tango akumi esika minyololo ezalaki, minyololo imikangisi yango moko ndenge ezalelaki. Oyo muketo zoaki na recherche tozale kosala na koyeba bonzambi ya Tata Simon Kimbangu oyo ya mai ya fleuve. Papa Simon Kimbangu nzoto ekendeki na mai ya fleuve, kasi na molimu atambulaki pe na mai ya Kasai. Mai ya Kasai, mai ya Sankuru. Mai ya Sankuru ya Kasai tangu bakumi na Bandunduville, bazala kubenga Baningeville, bakende kubumba ye na Boloko. Boloko wana kino lelo mundele apesa yango na maboko ya Lingomba. Ambo yango wana papa atelemaki ye na Boloko esika batiaki ye, akende kotala esika moko tozali kobenga centre moko na busani na kombo tokokoma esika wana. Centre ezali na 12 km Bandunduvi. Centre Busumi, Papa Simon Kimbangu atambulaki wana. Akei kotambula pe na centre mususu ezali na kote ya nani ya Bakata Kinkiara. Kino bayaki kozungisa ye, baye kolukai. D'abord tango balukiye azali komona na te, nzoka nde azalaki na mubembo na ya koluka bisika na ye wana. Kino ayaki kuzunga bakamati bakei na ye. Na mai ya Sankuru, Tata Simon Kimbangu na territoire Mweka na mboka Lusenze, a quelques 10 km na esika mboka Lorian Koni, esika bakangaki ancien premier ministre Lumumba, a quelques 10 km. Le Kamboni ne salamaki wana. Tata masuwa eye bakangisi masuwa na nzete moko ya mangie. Tata Simon Kimbangu abimi na ye, akoma na kati ya mbuka, akoti bambuta bavandi esika moko. Mbote na bino bambuta mbote atala boye ntaba moko ezalaki ekufa esali mukolo ye akumaki ezalaki 3e jour. Ntaba wana ekufa, mukulu nango asepelaki liwa ya ntaba wana te, atiki yango epola kaka oyo abumaki yango akoyeba ngai, akoyeba likambo ekoyela ye. Tango papa apesi bango baninga mbote esili, abongola miso amoni ntaba wana, ayebisi bango di botekela nga taboyo. Bango bayebisi na diluba kitoko, di wana ezali musuni ya kolia lisusu te, ekumi bipoli. Alors avandi apema muke azongisi liluba, di nalubi botekela nga ntaboyo. O di wana ezali musuni ya kolia te, lelo ezali mukolo ya misato esi epoli. Avandi eleki mwa miniti ayebisi bango, di na yebisi bino botekela nga ntaboyo, bozo loba nini nazo comprendre bino te.
bafingie yo zoba moko liboma moko soki owuti wapi oyo kotunisa biso bebisio likambo alelungwa tango babengani ye tata apusani pene na ntaba wana abeti yango coup de pied ntaba atelemi akimi bana Simon Kimbangu oye makambo ebele ezali mengunga ezali mukuse na ibisi na lobi ete tata Simon Kimbangu kokende na Lubumbashi na nzoto akendeki na fleuve Congo kasi na mulimu atambulaki mai ya Kasai atambulaki pe na mai ya Sankuru na Sankuru kuna eleki mwa mikolo ayaki kobima na Lusambo territoire Lusambo esika province ezalaki nano province ya Kasai oriental Kasai occidental nano basende Kasai oriental te tata Simon Kimbangu abimeli wana akutani na huissier ya parquet ayebisiye kende oyebisa Mundele Simon Kimbangu nazali awa yo mutu bazali koluka yo tindanga ina kende kuyebisa kende oyebisa te na okende te ozolukila ngai ngambo soki na ke yo otikali okimia wa alengai na kuzala na ngambo te kende ngai mutu na boyi na ningina nga makelele te kende di ngai mutu natindi yo kende na insistance wisi akendeki ayebisi Mundele alobi abengi basoda alebo kende noki kokanga Kimbangu bakei tango bakumi isika tata Simon Kimbangu azalaki wisi azali komona tata Simon Kimbangu kasi basoda baza komona tata Simon Kimbangu te soda atuni wisi Kimbangu azali wapi yewana soda tala azali komona yete ale alobi azali wapi kasi yewana te tala na beta yo sika wisi alobi yo mutu otindi ngai na boyaki yo insiste na kei sika ozali kobombama tango bakobeta ngai na kozala ndengene si bakoboma ngai awa tango asilisi mbala moko soda amoni tata Simon Kimbangu batuni yo bazali koluka yo oyi koluka nini awa ale babimisi kraka bakanga ye batala ye wana komi na nzela ayebisi bango boya tokende ye azali liboso bango na sima moyebo approche bakanga ye ekokaki te bakei bakomi liboso ya biro soda pesi rapport Kimbangu ye oyo alebo Mundele alobi bochi aye na kasho bamemi tata Simon Kimbangu batie na kasho kuna na kasho avandi quelques 30 minutes alobi ngai ndako kasho bazalaki ezalaki na fente epasuka kasi libanda eza komonana te kasi mwa éclairage ezali komonana imangise oye tolanda likambo bonzambi ya tata Simon Kimbangu. Merci papa pasteur pour tandami ebele alors bon ça va pesa so mususu za muke mukuse. Merci tata mokonzi ya bule na ndenge opesi biso maloba na ngonga oyo ngai ezali pona na ye pona kopesa précision na esika papa apesaki précision te na tango papa Simon Kimbangu atamboli akomaki na Kisangani bakotisaki ye na train alors na train wana tango akei akendai kokoma na Ubundu nde na kala bazaraki kobenga Pontièreville ale na Pontièreville bakotisi ye siko na masuwa nde papa bakendeki na yeti bakendai kokoma na Kindu
na Kindu na kala bazali kobenga port rampin nde port na Kindu port rampin. Alors tango bakomi wana papa Simon Kimbangu nde asengaki asokola molunge elekaki makasi. Tango asengi asokola mindele baboyaki ya lobi oh ngai na yoki molunge siko bino boboyi ale mbala moko bashene ekwei atamboli likolo ya mai. Tango akomi na katikati ya ebale nde atiaki maboko na kati na mai abimisi esui na kati na mai atie maboko lisusu abimisi savon luxe na kala. Ale asokoli asilisi apangusi na esui na ye. Ale azongisi biloko na ye nyonso oyo azalaki na yango azongisi yango na mai nde atamboli lisusu aye kokoma na esika oyo azalaki nde bakontinaki mobembo yango nde na ye kopesa précision. Est-ce que na Kindu te? Na Kindu papa. Na Kindu hein? Na Kindu nde bazali kobenga yango port rampin. Oui, na Maniema. Ingeta papa. Nga na koma kisika wana. Merci papa. Papa nga nazali koloba nazali mwana na yo ya dekese na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu na nzela oyo ezali kolongwa na sankuru ezokende na Kisangani na mboka moko bazali kobenga yango dako basi. Ntango bazwaki balelege ya Kasai nyonso bamemaki yango na territoire ya Dekese na zamba moko ya 50 km mai ezalaka te mboka pe kuna ezalaka te. Bazwaki balelege wana bavalisaki bango na zamba wana. Ntango balelege bazali kolela ntango nyonso bazali kobondela papa biso toye komona pasi boye bayi kotika biso na esika mai ezali te mboka bato bazali te tokosala ndenge nini papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu abimaki mobimba na ye mobimba epai ya balelege atelemaki liboso na bango atiaki mosapi quelque part boye alobete bokende sika wana bolongola mwa kasa bokomona mai. Balelege bakendeki balongoli mwa kasa mai bimi mai wana papa ti lelo ezali na dako pasi na territoire ya Dekese na secteur Isanja etikala boye na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Soki tuza koloba mokolo lelo mwana moko abimi na Dekese azokende kokosaka bato ke biso bato tindi ye pe okomi mosali ya tata Simon Kimbangu. Eza bongo? Bino na Dekese otala likambo ya moto na bino wana. Allez, nani susu. Merci beaucoup papa. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso ndenge botunaki ete ba pasteur pe ba jeune moto ya yebi likambo ya pasi ya papa Simon Kimbangu pe ba bazalaki na Lubumbashi lokola tosali 16 ans kuna nde tolingi toloba na mwa mokuse makambo ya makasi ya konyokama ya papa Simon Kimbangu oyo elakisi bonzambe na ye oyo ba belge ba experimentaki na nzoto na ye na nzela tango akomaki na Équateur ndeka mindele bazalaki kosala bakokoma na papa Simon Kimbangu bakobenga bato mpona koyebisa bango ete moto ya lingi bobonga te yeyo bofinga ye bobeta ye bosala ye nyonso tu bolingi. Alors na Équateur babengaki pe balobi bobeta ye mama moko azwaki nzete ya kekele donc bambou de palme oyo ezana mazube nango nyonso tu abetaki papa Simon Kimbangu nelongi tango abendi yango na makila nyonso tu wana etangaki papa Simon Kimbangu atali ye alobi yo okokufa te kino komona mwana na ngai etoyebi mama wana nyokwamaki mingi ba témoignage eleka mema wana nkamba kino ayaki komona papa Diangenda tango akolaki nde ayi kosenga bolimbisi na nzela kaka tango bakomi na Bukama
pour ndenge tolobi babwaki na mai esimbite babwaki bazali ko expérimenter toutes sortes ya mort si papa Simon Kimbangu na bukama batiaki papa Simon Kimbangu na chambre froide balalisi ye kuna po papa Simon Kimbangu akauka kande batiaka bibembe metango babimisi papa Simon Kimbangu azali kotoka lobi na yoke sengo kuna na yoki mwa malili kitoko alors ezalaki likambo ya ndenge mususu tango baza komema papa Simon Kimbangu bakomi na ye na Lubumbashi bakiti na train na place ya poste babengaki bakatange bele bazalaki wana na bato nyonso to bazalaki na Lubumbashi po bafinga papa Simon Kimbangu bayina ye batiola ye ke tala moto to memeli bino akosala buloko na yawa me ye moto alingi te bobonga po biso to lingi kobongisa bino me ye alingi kobonga na bino te. Alors tango bato bayaki batali moto nde bakangaki ye nyonso. Alors papa Simon Kimbangu atali bango abandi koloba ete ngai nazali moto ya mabete nazali moto ya mobulu te tala tango abandi kopesa explication mundele ye alobi koloba te soko lobi na kobeta yo. Alors mundele wana kombo na ye Mr Stepes abetaki papa Simon Kimbangu a gifle apeti mbata papa Simon Kimbangu ayebisi ye kozongela ngo lisusu te. Alors mundele tala kaka mundele nègre alors abeti sous papa Simon Kimbangu pour la deuxième fois. Alors mundele wana sa métamorphosaki Mr Stepes akabwanaki biteni mibale parti au noir parti au mundele. Alors mundele wana ba evacuer ba memaye na poto. Ba memaye papa Simon Kimbangu bakotisa ye na parquet ya Lubumbashi asalaki kuna butumoko wakomaki le 19 ndi alali kuna le 20 ndi singaka kota na Kasombo po babongise sika wana na Kasombo ezali na 3 parties. Partie ya liboso ezali partie ya ba bureau administratif, partie ya mibale ndi partie ya ba évoluer, ndi partie ya misato ya sekuna ndi partie ya pasi makasi ba prisonnier jugé dangereux. Alors papa Simon Kimbangu tanga akomaki akoti le 20 batiaki ye liboso na cellule ya 7 jours. Kuna azalaki 7 jours pour batia ba beto armé esika batiaki ye. Esika azalaki kuna batiaki ye na mwamba kafutwe oyo azalaki muluba moko trop brigand wa kanaketi aboma papa Simon Kimbangu. Donc batie ensemble na ye mais sous la stupéfaction ya mindele baye kokuta papa Simon Kimbangu abikisi moto wana alongoli liboma na ye pe babandi ko solola. Et ayebisaki yete yo kokufa te okobima mais tango okobima place okokende okopanza sango na ngai tango tozalaki na Lubumbashi to yambaki famille na ye bayaki kopesa ba témoignage tango mwamba kafuta bimaki ake na Zambi make kokota na makambo na ya bosa inde papa Simon Kimbangu ayebisaki akufaki tango akufi papa Simon Kimbangu asekwisa ya ayebisi yo na ayebisaki yo kesengelo loba likambo na ngai lokola olobi yango te asekwisaki ye kino ayaki koloba likambo papa Simon Kimbangu na Zambi nde sima ayaki kokufa après na bafoué oyo azali kozwa na Kasombo papa ndenge papa révérend Elebe alobi au-delà ya 240 wana ezalaki soki moto nyonso tu asalaki erreur na tongo ndeka basalaka babengi yo salaki boy okozwa 10 fouet matraki wana se babeti moto ezomema na miso so babeti moko mibale abandi kolela pasi monga lobi botika bobetanga weya ye pona kolobete ya yaki pona konyoka mapona biso donc akozwa ya moto wana bakobenga mosusu 30 fouet babeti soki 10 ezokokate bobetanga ye mais avant ya kobeta ye esika wana ya fouet ezali na robinet isengiaki d'abord basopeli mai na mokongo simande babandi kobeta 240 fouet wana soki basilisi liboso ezalaki pui wana bazakotia mai ya mungwa sima kobeta ye bapota wana batie na mai ya mungwa bamoni basi Simon Kimbangu azalaka na esengo nde bayaki kolongola bandi kotia acide sulfurique. Alors bakoti papa Simon Kimbangu kuna ndeka papa révérend Elebe alobi mundele moko alobi a peut-être acide eza iso makasi te tango atiaki lokolo ale ba impité lokolo ba memaki na poto kaka na Kasombo eza na place moko ezalaki courant ya makasi
bakotia courant babandi ko électrocuter papa Simon Kimbangu kotia ye courant na nzoto pour kakufa mais aussi mbate kaka na Kasombo wana ezali na place ya fusillade bazali ko boma ba prisonnier militaire papa Simon Kimbangu pe bakozwaye batie nesika wana bapesi munde soda munduki pa abeta papa Simon Kimbangu soki alingi abeta munduki akomona ke ye moko nda akomi na place wana kibangismo ye donc allié place ya papa Simon Kimbangu ye soda batie abandi komi mona kuna fait de compte bakolongola ye ndenge moko pe tango bazali kobotola ye Bible makambo ezali ebele papa oyo basalaki yo parce que ezali kaka yo na prison ya Kasombo bonzambe na yo lakisaki yango pona kosukisa papa Simon Kimbangu konyokwama azalaki pe cuisiner ya kolambela ba prisonnier na kati ya boloko mais prisonnier pona nini pamba te to yiko yamba papa moko azalaki na 120 ans na Lubumbashi tu salaki interview na Kasombo alobi ye pa azalaki prisonnier azalaki na pasi na miso bake na ye mindeli bangi batia ye kisi ya koboma ye miso pasi Simon Kimbangu ayebisi kotia te na ndenga abikisaki alobi tia jo akomaki nango wana azotanga boya lataka linete te alors ayebisaki biso ete papa Simon Kimbangu pona nini ayeko koma prisonnier soki bapesi mutu muzusu alamba bato bakotonda te mais soki papa Simon Kimbangu alambi ata muke bato bakotonda pe bakotika biloko azali kosala pe bilanga na baninga nde sika na kosukela abanaki kosala bilanga na baninga bakomema bango pona kokata bilanga pe kokata bakoni nde mukolo moko tango bakekuna kote ya Wema tango tokomi vers centenaire tosalaki conférence tosalaki ba recherche tikuna bato baninga na ye bayebisi papa Simon Kimbangu doza koyoka posa ya mai nda lobi nda tiaki musapi na mabele esika wana mai bimaki bango bamelaki ba catholique ba récupérer esika wana na Wema ndi basala mai bakoma kosalela balinga kate to pusa na kuna me to mona kaka na musika après ko sekwa na yo tango monanaki na avenue babengi Kimbangu apesa kombo ya Kimbangu zaki na Bible na maboko mundeli wana azaki soda soki abotoli Bible wana atala na loboko na ye ekomi misapi zomi na loboko moko abwaki Bible na se maboko na ye kezongi ndenge ezalaka alokoti ndenge wana kaka papa voilà na mukuse bonzambe na yo omonaki pasi pona biso tango ekoki obikisa biso papa. Merci allez papa Saidi, merci beaucoup. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo sa divinité papa Simon Kimbangu kiangani envoyé spécial ya kolona biso Yesu Kristo ndengo zaliwana na pesi yo merci pe na fukami na makolo na yo ndengo pesi ngai maloba bambuta balobi mingi ba reverend pasteur pe balobi mingi na koloba kama kami bale pona pasi ya papa Simon Kimbangu amoni pona biso batu mwendo ya solo pasi le 6 juin date ba pesa biso ba musicien le 6 juin tango ekoka kite Morel ayaki na 12 soldats bakanga papa Simon Kimbangu tango ekoka kite bapapa bayebisaka biso ndenge makambo elekaki wana eleki le 12 septembre 1921 tango bakangi ye monsieur Morel avec 42 soldats bakangi tata Simon Kimbangu sheni na kingo na maboko na makolo baza koyana ye sikoyo sinoko alobi Kimbangu yo no bakite tokoki kokanga yote sika oyo za maboko ya nani donc asepeli amonike papa Simon Kimbangu akanga mipenza baza koyana ye baye atali suso alobi Kimbangu yo no bakite tokoki kokanga yote sika oyo za maboko ya nani papa Simon Kimbangu na sia motema alobi tela ulingo koma mundimi baye bakomi na boko mpemba ndenge tata Molimo Santo yebisa kabiso na 17h
tokolala wa tokoleka te tokotambola budu te mbanza ngungu eza mosika tokolala wa papa Simon Kimbangu alobi na ye mokonzi na ngai alobi nakolala wa te nakolala na mbanza ngungu atali ye mokonzi na yo nani je m'en fous na mokonzi na yo bakonzi na ngai bapesi ngai ndingisa tokolala wa et jamais le contraire tokolala wa atali yesusu bakonzi na ngai balobi nakolala wa te nakolala na mbanza ngungu atali ye papa Simon Kimbangu asali boye moko mibale misato tala montre na yo atali 12 heures atali moi oh le soleil brille encore. Ah Kimbangu, qu'est-ce que tu veux nous montrer là Kimbangu? Ah Kimbangu yoku tunde bakoki kokanga yote kasitala kana nu leta ye leta batindi akanga ye siko za kukondane nanu leta yoku tunde bakoki kokanga yote kasitala kana nu leta bagende be kufunda ye babengana kiye makambo ile kaki wana tiba komi mbanza ngungu tazama limo santo ayebisa kabiswango na kisasa bayebisa kabiswango na Lubumbashi ndenge papa lobi wana na plusieurs boso ndenge bakosa kiye mwamba wana tuyebi mais tangu basali remise à prison kotala esika papa Simon Kimbangu asala ki prison na ye to kamati super DC8 to komi na Lubumbashi ba papa ba komisatu ba mama pe tukana bango na mamikala to komi gouverneur Mandungu Bulaniati ayambaki biso ayambaki papa dengenda kitoko ayambe biso dongo tani to kei na prison tangu to kei na prison pasi ya tata Simon Kimbangu ba mama sango ya koyoke to komi na prison to jako beta muziki ba choriste ba zokota na prison na ba zotala tango ba zako bima ba zako longola mbaya miso ba zako lela ya solo ngana monaki yango mabe esiko il faut limemia o koti na limema nyoso kobimisa memi supona nini na mona kyango mabe tuzako beta ba musicien ba bandi kokota tango ba kota memi susu na bango lisusu pe olie babi makaka na limema nyoso ba kobimisa maya miso tangu ngai na koti batatra mama pasi ye azaki monene batie béton armé boye 80 cm pas même 1 mètre ce quoi telemi contre mur pour 1 mètre de 80 cm batatra mama béton armé batie moi esika mo ekosika mpepe moi muke na sima wana soko ezwi moyi ya solo soko sali mbula mibale misatu wana kufite na yebite mbula tuku misatu pona kubikisa mutu mwindo ya solo na leli koleka bango soko ifole la kaka na leli penza koleka bango pasi ya papa Simon Kimbangu asali ki mbula tuku misatu esili exhumation poto me marieto yo kutika yi awana kamba papa Kazadi azalaki nanu musicien te azalaki secrétaire provincial azalaki wana tango balinga ko timuna mupepe makasi yake ndenge papa bayebisa kabiso ouragan menasima batimoli bamoni cercueil ezali ko s'enfoncer batimoli balingi bozwa yango cercueil edingi lisusu
papa tozotimola me ntango tolinga kokamata serikei edindi lisusu mwai tozwango ezali te tobondela lia abondeli esili atuni ntango naza kobondela nani amonaki likambo papa Kazadi musicien akufikana mingi te azalaki secrétaire provincial akokoma musicien alobi ngai nazalaki wana ntango papa tuni ntango naza kobondela nani amona likambo papa Kazadi alobi papa ngai namonaki likambo nini yomonaki ntango aza kobondela moni loboko ebimi na kati ya libulu matisi boye misapi mitano obondeli ntango olingi osisa kobondela loboko ekiti alobi bon allez botimola batimoli bazwi serikei batie wana baprisonnier baza kokunda bango na drapeau ya babelge bafungoli batali mutu alali lisu ekangama lisu eza kotala intact mutu amubimba papa Dengenda aye atali drapeau ya baprisonnier tout ça asiliki alobi allez ferme bakangi asiliki allez bakamati batie na serikei oyo papa Luvanga salaki bayeti na Port Franki ilebo bakamati kinde masuwa pokuna tikona bazalaki na train tango bakamati masuwa bakomi awa na maluku na 2h du matin balobi no tokokoma tango yote batunani bayete sikoyo tango tongo tani masuwe ye na tongo tozalaki wana o babwenga la perdre l'indépendance Kasavubu Lumumba Bolikango Mobutu Bomboko Kamitatu Kizenga bango nyoso bazalaki wana totalaki bango tomonaki bango masuwe ye parce que bazalaki na makanisi mbale nzoto wana papa Dengenda akendengo na Belgique bamususu ayeyaga kawa papa Dengenda alingaki te tango ekomi na libongo ifu babwaka yango na mai bapesi consigne na komanda biso kobeta muziki tuzobeta muziki masuwe yetu moni yango ekangami kuna na kati ya mai mais pole ni ekoya kopusa wate ekangami kaka gria onatra ekamati lino ekebo bakangi serikei ekelikolo tuzomonango biso betaka muziki bon donc soko komi likolo bakobenda yango boye etelemi banaki yango na bandi kolobela serikei etelemi kaka mais pona nini eza koyawa te papa Dengenda alobela komanda zongisa serikei wana bato zongisa yango komema yango ndenge wana te tembe na ye na komanda nzambe azali nzambe tomoni serikei eza kozonga ti na bato or kezalaki po eyawa na katikati asali fausse manœuvre abwaki yango na mai nzambe azali nzambe bato edemare suti eye ko accoste na baka finkambi oyo papa Dengenda abongisaki batata tieni wako batata wankana bango batata kwa madio bataki 12 balati tout blanc bake na baki na masuwa bakamati nzoto bati yango wana na mbeto papa Dengenda asalaki discours esalami papa da kisoloka la page discours to yembi nzembo Kasavubu il faut appeler sa discours parce que tango wana baza ko bunda basenga indépendance président Kasavubu président ya Abako akomena no président ya république te mope labe alobaki nini discours yo boyo kango na discours ba Kasavubu te parce que ezalaki nanu officialité mais oyo biso tozalaki wana ndenge alobaki Abako alliance de Congo e bandaki na Mbutankaza
Alors siko Kasavubu apesi discours makambo mine alobaki na discours wana. Alors alobi bolikamba liboso prophète Simon Kimbangu topesi yo merci na ndenge wuti na Lubumbashi na Elizabeth ville okomi na Leopoldville awa toyambi yo esika yosalaki mvula tuku misatu na boloko okufeli kuna siko okomi na Leopoldville topesi yo merci mingi a remercier ye. 2 prophète Simon Kimbangu indépendance oyo biso tozali kobunda kosenga yo muto senga kiyango. Ça c'est Kasavubu qui dit ça. Toujours à la carole. Oh, mon père, on dégaine. Ça inspiré, on dégaine. 3e, prophète Simon Kimbangu. Pouvoir. Oh, que vous avez enseigné l'indépendance yo. Et vous n'êtes pas na yo muto pesi biso yango. 4, prophète Simon Kimbangu. Le corps a outi na Elizabethville. Au commun na Leopoldville. Aujourd'hui, na pays natal. Yo na liboso biso simana yo. Papa woyo tout derrière vous. Kasavubu mupe mutabandaki koloba yango. Bongo biso to yiko lobango na sima. Na 11h to longo wana. To koti na Avenue Valco. Avenue de la Justice. To koti na victime de la rébellion Joséphine Charlotte. Ti na matadi mayo makambo lega kuna batata Molimo Santo bayebesa biswango 2h du matin makambo ne kuyaki nzoto to kamati yango ti 10h to komina inkisi ba catholique ba protestant ba kotia fleur na nzoto papa simako sengweza la kiwana 12h pile to komina Mbanzangungu ba catholique ba protestant bako tia fleur soki film yango yo vraiment bobi azala kitete ngwana 12h tulongwana 14h pile to komina noki Mbanza tungwa ba protestant ba catholique bako tia fleur isengo tulongwana 14h na 15h pile Gombe Matadi ba frère kuna ba mope ba protestant bako tia fleur na nzota papa Simon Kimbangu 15h 18h pile to koti na kamba. Le 12 septembre 1921 ba kangaki na 18h abimaki biso yoto ye kotika ye na 18h ndenge ba bimelaki abimaki na 18h to zongsepe kaka na 18h makambo lekaki wana. Sa divinité papa Simon Kimbangu kyangani ayebisa kabiso yango tukoloba mingi te parce que bambuta pe balobi mingi pasi ya tata Simon Kimbangu na Lubumbashi na yebisi biso to donc pasi wana na prison wana papa soko kombi wana il faut la kaka pasi ya papa pona mutu mwindu mbongo oyo papa tengenda abimisaki na table ronde balobelaka yango te vérité ekoyebana mbongo ya papa Simon Kimbangu ya mutu te Maître Croquet asengi mbongo makambo yose sili bopesa mbongo autant Kao Kasavubu Lumumba Mobutu bango nyonso bakizenga ba kamitatu bango nyonso Kao na kacha nani papa mbuta mbongo yo soko balwe makambo nyonso soki bopesi yango te ya solo bako signer indépendance te livre d'ordre tangwa senyi mbale mibale papa kisolo kila telemi pa bo mbongo to yebitalo atangi okay mbongo ya Maître Croquet longwa kiwana mbongo mosusu apesi na gouvernement batuni boye. Est-ce que c'est au complet? Bamindeli wana bazaki 10 balobi oui. Maître Croquet a fait réponse. C'est au complet. Le respect à la parole donnée. Mondela sanini. Bakamati livre d'or.
nous vous accordons votre indépendance. Le jeudi 30 juin, le roi Baudouin viendra proclamer votre indépendance. Bassine. Bakamati livre d'or. Na mundu apesa kimbongo na ye. Bapesi ye ati yango na mapeka. Pona ni ko cacher l'histoire. Mboka ya Kimbangu. Donc Kimbangu tout te. Alobaki na kobota masuna 118 abotami oli balobane Kimbangu de balobene Diangenda kontim ona prison azalaki alobaki ngai na kobota mbali susu na kati ya bana ya basi na ngai oya kobota kaka mwana mobali ngai Kimbangu envoyé spécial en kono na biso Jésus Christ na zongi sur mukili le 12 mars 1951 mwana mwasha botami kombo nini le 12 octobre pardon le 10 octobre 1951 mwana mwasha botami kombo nini le 12 mars 1951 le 12 mars 1951 mwana mwasha s'il vous plaît le 12 mars 1951 mwana mwasha botami na kombo nini Mariana Nteke Kisolokele. Le 4 août 1951 mwana mwasi so abotami na kombo nini wa bwana Dio Christine Diangenda mibali wana est-ce que ndinga lobaki mwana mobali so abotami ngai Kimbangu Molimo Mosantu envoyé spécial parce que lobaki nakozana bino libela tetala tala kombo ya pamba ya mama oya kata kilikambwana nkiwa sisi lwa mama batikila kiyo pona likambo nini batikila kiyo le 12 octobre 51 na Lubumbashi azali kokufa le 12 octobre 51 instantanément azali kobotama awa na kamba mwana mobali papa Simon Kimbangu Kiangani. Alors yo soko mutuna yo ezana ba problème ou bien moi virus malamu osalisa yango soko za comprendre te ba docteur ba salisa ka virus wana bokende ba salisa yango kobika nayo envoyé spécial pour nini papa Diangenda tikaki yango Moïse même ba ili te kwa kito ba kangi Moïse ame comme si 5 Moïse jamais papa Simon Kimbangu kaka na boma bamonie na hotel Paras bamonie na bwende na ikafra bakangi bango batie kuna bakimbangu mutano vanda lekili bango bagano fungula yemoko kaka me botika na bino babindele bino yango likamuni muntu aza ubozo kumana te me ezalaki makambo tata nzambe yango wana envoyé spécial abota mina kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani te abota makina kombo ya papa Simon Kimbangu point authenticité tango ye babaki si kombo wana papa Simon Kimbangu Kiangani donc kombo wana na mukili mbimba ye mutazana kombo wana kombo na ye papa Simon Kiangani papa Kimbangu tika kubabla yango no kombo mo na kachite me kombo na yangwana biso nyoso na simana ye tata bilaka biso ba musicien papa ye biso banda kala depuis 1976 ke makambo na bino nyoso ezana papa Simon ngwana papa Siroso makambo nyoso alingomba ezana maboko na ye to ye bango kala biso lelo kokani tata Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial ye wana spécial olongoli yango te ezali na ye azana ba conseiller direct spécial na silisi na ngai na kombo ya tata mwana tata Molimo Mosantu. Merci batata na biso bokeno kovanda tolandi pasi ankolo Yesu
tolani pasi ya tata Simon Kimbangu loposo mwindu yango tolobaka ke tozali bana mapamboli bongo bia bongo te boumbu na biso si esila ya likolo eza ya banani ya sepe eza ya banani kasi likambo bapesi biso tosimba ngo malamu lelo so tolandi totuni makambo wana tozaki na bapapa ntango bamoni ke ntango ekoki likambo oyo esalamaka mpona bana jeteki bautaka nkamba basali aksida bakufi bapapa batikalaki awa 5 mois 5 mois wana bapapa babundaki etumba wana babundaki elakisi ke epa tozokende ekozala na bato bakoningisa lingomba bakobebisa lingomba ekufa kaka yango wana tolakisi nyonso oyo bapapa bazokende balobi bino bato botikala kaka kotonga Yerusalemi pasi na bino nde ekosila me na kati na lingomba bitumba ezali bi ezali te bitumba ezali nzambe amonaka oyo koyela biso yango wana tosengi bato ya presse maloba ya papa Mfuma Longo na plan oyo esalama ya mabe ekomona kati na lingomba biso na biso toza kobundisa lingomba ekufa yango wana tolanda oyo tobimisi ezali pamba te papa Mbenza mpe akoloba na ye toujours na 5 mois témoin bongo bie bongo te ye nde akopesa lumière oyo nyonso satan akangaki po ete ngomba ekufa bato yango mpe bazobundisa lingomba baza na kati ya lingomba bazali mpe bazali te ale tolanda papa Mfuma Longo okumbi ya tata mwana Pierre Musantu mukumba nzambe apesi biso ezali mukumba moko kosakana na yango te bamama batata ndenge tokozalaka ntango nyonso lokola makambo yango toza komonaka yango lokola eloko ya pamba ntango tozalaki na nkamba tozalaki kosuivre mwa makambo ebele maza kolekaka na poto mpo na ntina mosusu te bango ebangisi bango nde likambo ezali kosalama awa na kati na Afrique pamba te bango nyonso tu ezala bavoyant ezala bato mosusu oyo minene basalaka likita kona na poto balobi ete tokamwe mingi ndenge nini ntango oyo tozali komona makambo na biso baza kotambola lisusu ndenge makambo azalaki kotambola te na ntina nini sikasika wa tofo toluka nzela toyiba mpona nini diminution na force na biso ye maloba na bango wana etamboli ya solo esali pasi na bato tomoni nde eloko ebimi kuna na kati na Afrique nzembo ya bajeteki na oki nzembo ya badirigant ya solo tozali riche me tokomiyibaka te il
faut toloka nzela ndenge nini bato oyo baye kopanza biso boye. Tatanki mutango akomi awa mokolo oyo alobi na biso ete mokonzi ya bato minene wana alandi bango ti na Braza. Bakomi awa na Congo basali mpe likita na bango me baza koloba makambo nini eloko nini mpenza bango bamoni ya mpasi biso tolobi na bato te kasi maloba maza kobima kaka moke oyo yango wana nde ezokisa bango puta esali bango mpasi. « 450 charlatans ou bien voyants ndenge bavandaki kuna na potu balobi ete de kamo ezali tomoni ndenge basekosu toyeyena yango ntango oyo mosala biso eza kotambala lisusu te toloka nano de kamo oyo baye kodécouvrir kuna na Afrique de kamo ebimi ekasi biso moko moyen te yango na kopesa quelques minutes na tata wasumbe alongo na Braza pata pesa biso nano sango ya batu wana soko bolingi papa sumbe yaka papa sumbe azali wapi yakana na kopesa biso sango ndenge yango ezali koleka na batu wana bango balobi nini bikamo nini tunguse bango oyo esali mama Augustine ubie oyo esali mama Mkenda ubie esali mama Kapinga oye sali mutakwamadi ou bien mpeke na kombo na tata mwana pe Molimo Mosantu na yali kopesa kaka témoignage na makambo oyo papa auti koloba. C'est vrai banda lokola papa alongwaki na biso na nkamba awa topesaki message na kanesi le 28 mai. Et boyokaki contenance ya message oyo enseignement nini papa vandaki nango na nkamba pona kosala 5 mois. Et tokendeki na Brazzaville aussi topesaki ndenge moko lokola topesaki awa. Alors eko na makambo wana etambolaki eke na kati na mokili mobimba. Lokola ye moko auti koloba na permission na ye ba oyo balobi les géants du monde, donc les grands maîtres du monde. Ba talaki balobi silikui makas ezali kotambola pona ko empêcher développement na force na bango. Donc balobi le monde à l'inverse, donc mokili bongwani boye bayali na perturbation moko makasi elingi koloba par exemple mwasi soko alambi nzungu tango yali kopela bamoni kaka nzungu yango moko esopani bayali koyeba te nzungu yango yali kosopana pona nini. Alors basali ba recherche na bango ndenge baye kokuta balobi eyali message euti na kati na église moko na kati na mokili na Afrika oyo bapesaki annonce na 1917. Alors yango le grand maître, excusez-moi lokola papa alobi grand maître ya ba ordre de sociétés secrètes, ba ordre de templiers, ba rosicruciens, ba frate maçonnerie na ba magicien. Donc grand maître na bango adjoaki lisusu nouvelle que papa azali na Angola. Journal moko na Angola elobaki leader suprême des églises, leader suprême des églises. Donc ebimaki na Luanda batu yango bakapte na makambo na bango lokola bakapitaka yango bamonaki ete il faut bokende ko renforcer ko dynamisation lisusu ya propagande na biso na kati na mokili na Afrika. Balobi toko transiter wapi ya zali na Angola ekokate na Zaire ekokate toleka na Congo nde bakumbaki na Congo juste mokolo to yambaki papa awa grand maître le géant du monde akomaki na Brazzaville. Kuna na Brazzaville na ciné Vogue et ali ciné monene oyo ba autorité basali la kabarenyo na bango. Donc asalaki rassemblement na batu na bango
à peu près 7000 personnes. Donc 7000 personnes bakotaki na kat na sine vogue pour na kojwa les nouvelles instructions directives. Première barobi réadynamisation de l'épanouissement de la rose croix en Afrique. Deuxième point balobi les nouvelles méthodes et principes de l'enseignement. Troisième balobi solidarité aux membres de l'ordre. Donc na kat na yango bapesi enseignement directif pour na combattre oyo message bayokaki na église kimbangiste. Église kimbangiste apesaki message nini? Église kimbangiste alobi a dénoncer ou a dévoiler le secret de la déviation ou la falsification de la religion. Donc Église kimbangiste a proclamé libération et l'égalité de toutes les races ou les dernières tribus du monde. Donc, l'Église Kimbangis a sali rappel aux 10 commandements Alliance de Sinaï. Alors, ork makamboana nde bango bayelaki ko bomba pona ko bomba mokili pour que mokili etambola te bato batikala bombu na kati na maboko na bango. Alors maintenant, Église Kimbangiste aye ko dénoncer alobi likambo yango polele etamboli njoka ndia wabiso trobaki na radio te trobaki na journal te mais bango basi akapite yango bapanzi yango basensibiliser bato. Donc bato bali sensibilité à peu près 7000 on a kat na biso na Brazzaville na République populaire du Congo. Basalaki réunion yango une semaine. Alors bakopesa bato ba possibilité, c'est-à-dire possibilité nini ezali mbongo par exemple bakopesa bato na bango mbongo mingi pona ko étouffer la bonne marche ya message ya kimbangisme pour que bango toujours ba dominer pour te bato batikala ba esclave na bango bako sensibiliser basali na bango bakopesa bango mbongo bakoleka de toutes les manières na église kimbangiste aussi bakokote na église kimbangiste na manière mususu likambo yango excusez ngai papa alobaka yango tango toyaki na soirée kuna ke ndenge alobi ke basili kobongisa makambo pona kokota na église kimbangisi na 3 positions. Ba mosusu bako se convertir bakozala lokola ba pasteur. Tango yali pasteur akokende na nkamba akoyawa akokoma epai ya papa akoye aye ba force kimbangisi yali ndenge nini. Tango yaza kokota wana aliko transmettre ba information ngo epai na bango kuna ke voilà force kimbangisi utaka boye esali makaboye. Deuxième position bakozala na mbongo bakoleka na bakati na bato na biso ba homme d'affaires baoyo badui ba défaillance na bakati na ba déclarer faillite na ba société na bango bakoya kopesa mbongo ou kopesa bango ba crédit pour que akota aye baba mouvement na dirigeant na jeteki ndenge nini bato wana bapesaka. Donc ya ali kopesa njoka nde ali mandaté na grande l'ordre de Rose Croix ou franc maçonnerie. Groupe mosusu bakokota na ba mouvement na ba mama na ba nini bakokota kuna uniquement pour na koya koyeba force ya kimbangiste ezali ndenge nini pour na ko détruire yango parce que monde eyali susu ko bouger te eyali stationné etelemi. Alors batwana bali ko bouger susu te donc ba tenir réunion yango na Brazzaville ba clôturer yango lobby yango wana mouvement yango eyali à marche kuna eyali déjà même tokozwa ba délégation wa bakoya wa ba fidèle mais bali na mission. Alors nde na situation yango bakonzia kuna mususu pe bayali kotala balobi message ya kimbangisi tuyali ko analyser balobi na biso mutu muindo po na nini asala kaela kote na kimbangisi ba biso te mutu muindo asala kaela kote po azali na mauvaise pratique azali na mauvaise héritage. Donc na héritage yango mutu muindo ali ko développer te atikali esclave ya muninga e ba mosusu batu ya mayele basali analyse ba monite message wana yali ya solo pourquoi mutu muindo akaina putu akeko sala classe kuna azongi ata biki ya pamba yuko sala te mais ali na mayele na muninga moko basala kina ye
c'est vrai il y a un mauvais héritage donc héritage wana et que développer moto muindu te donc moto muindu akotika toujours esclave na moto mususu alors ba mususu bakamati par balobi non biso toko soutenir message kimbangisa parce que message kimbangisa et yali kofungula biso miso mwa moke alors yango wana position yango ezali particulièrement pour nangai na kopesa na biso nyonso et que tenir compte na makambo mutindo wana oyo toyali koyoka biso nyonso toyali awa bandeko na biso mingi bayekoli makambo ya mikanda nzambe ou bayekoli ba histoire de la religion tomoni histoire lokora islam oyo ba musulman mais Mahomet bato oyo bayekoli théologie bayali awa to bakoyoka ngai Mahomet azali kaka mutu alobaki seulement alobaki maloba ye moko Mahomet alobi ngai nayoki nzambe alobi na ngai alobi koma boye akamati secrétaire na ye babengi ya Abubakar ye moto aza kokoma maloba Mahomet aza koloba sima Mahomet abimesi mokanda buku oyo babengi Coran Mahomet tango abimesi buku wana alobi maloba oyo ngai nalobi moto akoki kotia yango tembe te pamba te maloba oyo euti na likolo epai na nzambe oyo ngai nazala koloba na bino eyali kopi moto akoki kolongola ata litoni moko na kati na message na uti koloba awa ezali te bato ya mayele bakoti na islam bango nde badefendre doctrine wana bango balobi ya solo makambo oyo Mahomet alobi eyali ya solo yango wana islam eyali une grande religion na mokili mobimba moto akoki kodétruire te soko tuni bango balobi kende na likolo kuna okende kotuna moto oyo apesaki message biso toyali na copie ya lettre bakokorige te bakokorige original biso toyali awa na copie ndenge lini oyo akoya kokorige yango kende na likolo moto nani akokende na likolo islam ayali religion moko tokoyeba ata na histoire ya église oyo toyali lelo baéglise chrétienne soko tomoni biso nyonso awa oyo totangi mokanda ya nzambe tradition ya église catholique romaine apostolique église catholique apostolique romaine ezali bato baforme code na bango bandimi ke tondimi likambo yali boye bakomi bato ya mayele bapuye yango église catholique etikali boye moto akoti atembe na yango azali te pote bato ya mayele basoutenir yango toya komona lelo église protestante ndenge moko ezali bato moto oyo nani Martin Luther oyo mwane oyo azalaki na église catholique alobi non makambo bino bokoloba awa yali malamu te yali lokuta ngai nakei kosala makambo na ngai akomi bato ya mayele bakoti basoutenir thèse yango église protestante ata moto moko te ya mayele akodétruire yango parce que bato ya mayele basoutenir yango tomoni na religion mosusu lokola hindouisme epai na bayande eyali ndenge moko balobi bato ya mayele basoutenir ekei namoni likambo nini te biso tokoki kosoutenir te biso bakimbangiste eke toyali na nzambe na kati na biso ali kopesa biso message e biso toyali koyeba yango mokili mombimba bato ya mayele makasi bavaillant basavant bango moko balobi ke non force na biso eyali détruire eyali complètement anéantir donc force yango eyali na kimbangisme baproclame il faut bamandate bato mpo na kodétruire yango bon biso moko bakimbangiste eloko nini tokoki kosala soko toyali ya contradiction lokola grand père alobi awa apesi biso histoire ya bango nde basoutenaki église kimbangiste bazalaki na bato ya mayele te ndenge alobi awa me bazalaki bato kaka bango moko na moko me sikoyo bango basali makasi ekomi église au niveau ya mokili mobimba maintenant tokomi na baintellectuel na bato ya mayele na basavant kati na biso mais eloko nini ekoki kopekisa biso pour que tosoutenir idéal et la triomphe wana eyali question mpona bato ya mayele na bato oyo bayali koyekola mingi mpona nini tokoki kosoutenir doctrine na biso te soko toyali ya contradiction biso moko ndenge nini tokolonga yango wana naponaki kotanga mwa mokanda moke oyo eskize ngai na kosala prédication te mais eyali bobele mpona koaccentuer information oyo Marc 3 Malako 3 verset 22 oui Marc 3 verset na comment on 22 bon 24 balobi boye
soko bokonzi ekabwani na kati na yango penza ekoki kotelema te. Soko libota ekabwani na kati na yango penza libota yango ekoki kotelema te. Mpe soki satana asili kotelemelana mpe akabwani akoki kotelemana te, kasi suka na ye ebelemi. Mutu te akoki kokota na ndako na mutu makasi po na kobebisa biloko na ye bobele soko akangi mokolo na ndako na makasi na yango penza. Bajeno ye tolandi be tolandi te naza na mutuna lelo ezomona na kati na lingomba bato oyo baza kobundisa lingomba makanisi wana eutu wapi na reunion esalamaka be yango te. Bapapa balobaki ke bato mosusu bakokota na lingomba batindami po lingomba ekweya kambo emonana lisusu te sila. Alors soki totali maloba ya papa Mfuma Longo makambo papa Sumba lobi ndenge reunion esalamaka na Braza kamango ebandaki kuna na poto nde yake wana Afrika. Soki totali lingomba na biso bitumba eza na kati tozomona yango tozolanda yango audio ezosalama yango nga nalobaki ete Fuma Mbanza alobaki na nga oyo bakolanda yo ya yo wana oyo bakolanda yo te ya yo te. Nalobaki be nalobaki te bongo bato bazo déranger batikalaka libela wana na kati na ngoma bakende na bango toyebi bien papa Mfuma Longo papa de angenda aza koloba mutuku mwindu auta wapi po likambo malamu tozokomisa yango ya mabe touta wapi mpona nini bongo. Fuma Mbanza lobi kamini etelemi bato bazali kokota po edemare ekende mutu ya mbongo aye na se wana atandi mbongo oyo bazalaki na kati ya kamino baza kosala nini mpona nini. Eske ndoto wana ya lukuta be ya solo makambo ngo ezali komona beza komona na te bandimi bakomi kosomba bango kuna te yakao ngai na telemi nano wana papa Mbenza yeyo Merci papa Néo Pesibisondela. Message oyo uti koleka ya papa Mfuma Longo et papa Dengenda Kontima ezalaki na le 5 septembre 1989 wana tenge tolandeli yango papa Mfuma Longo papa Dengenda bandelaki nanu eke batwana balobi ete ba réunion oyo ezali kosala mangomba mosusu ezali kogene bango mais momoko papa Mfuma Longo papa Dengenda a prononcé wana eke bato wana baza ba charlatan. Papa Matondo bino bato bofandi mingi na poto ke bato wana bazali ba charlatan, donc bazali ba pasteur bazali banganga nzambe mais
babengami charlatan elingi koloba nini? Merci Nzambe na ngai na kopesa nga maloba na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Papa likambo bimisi ya charlatan poto limbola ngo penza na mozindo elingi nango koloba ete ezali mutu oyo azali na lukuta kasi azali ko utiliser lukuta na ye pour a tromper bato bandimeli crédibilité publique. Lokola boye Papa Simon Kimbangu aya mokili mobimba bayoki monene ya Papa Simon Kimbangu sikoyo olie baya kulukila Papa Simon Kimbangu na kati na lingomba na ye bango ba mikomisi ba imposteur ba kepai mususu bango pe ba sali ya bango ba Kimbangu wana bengo ba charlatan siko mokili ezali tromper mokili yebete Kimbangu yakina mokili